Yaya, tout ça là, attention, la vie a ses surprises, que surprise, j'aime ko yebi yango te. Kaka nena lobaka yaya, nous vivons dans un monde où il y a plusieurs mondes, yaya. Libanda kuna, c'est très dangereux. Oyebite, salaka attention, surtout ba jeune fille, ba yaya basi, ba petit android, oyo bazo embrasser vie académique sika. Salaka attention, yaya, lisona kobete la yo. Mutu apesi yango grande sœur propre ya mwana mwasi oyo akoyi bongo na mbeba jeune fille oyo kombo na ye Mireille akufi to akufaki na ba février ya mwa oyo ya na ye tolmo banda histoire oyo babombaki yango ba papa fils de bombi mingi mais nayesaki baparent na kopesa histoire oyo epai ya papa fisto abeta yango mpo ateya bandeko mosusu oyo ekomeli mwana biso Mireille oyo ekomi na famille na biso ekoma na bafamille mosusu te. Papa fisto tobungisa mwana biso ya mwasi ya 18 ans Mireille abandaki kokokisa pratiquement 19 ans. Mireille akufi po akendaki kolinga sugar daddy azwaki zemi. Papa fisto eske yo si omona zemi esala 4 ans mutu abotaka te lokola maseki ma histoire vraie. Papa fiston biso tozali bana ya masina sans fil. Leki na ngai alingaki sugar daddy papa mokolo ya ba 60 ans ye mwana ya 18 ans kasi bakutanaki wapi esalamaki ndenge nini ekomaki ndenge nini ya koma na zemi esala 4 ans et puis emema ye na liwa yango liso oyo tokobetela yo lelo mokolo ya lelo ya eyenga. Mbote na bino bandeko balandi ya radio lokoye télévision bisika nyonso to bozwami merci na confiance pe fidélité bozali ko continuer kopesa programme oyo radio lokole masolo epai wapi tokutanaka chaque fois pona kosolola makambo zali koleka bongo na communauté na biso africaine en général mingi ya biso bato ya mangala ngai komona ngai Fiston Pelende tata ya Sedek nalingaka mingi yo bengaka ngai tata Pelende parce que nous devons faire recours à l'authenticité. Yaya, ma valeur, les lots, ceux qui peut-être mboka yali kobongate parce que nous avons perdu ma valeur ancestrale na biso yaya. Est-ce que yo si au mona na lobaka yango chaque fois kombo ya mundele moko boye Pelende? Est-ce que aussi yoka kombo ya mundele moko boye Mbemba, tata Mbemba? Aussi yoka kombo ya mundele moko boye Kasongo te. Mais pour nini biso to kamataka ba kombo ya mundele. D'ailleurs roi Ndingankuvu, c'est à partir de lui ndenga ndimaka baptême que makamebele et beba alungwa Ndingankuvu a commencé qui juin au premier ba changer ça et combo. Et c'est ça, vous savez que quand vous prenez le nom de quelqu'un automatiquement mutuana a autorité likolo na yo oyebaka yango te hein ezaka ndengo wana yozo bano komo na ngai John komo na ngai Jean komo na ngai Roger komo na ngai Philippe nini boyaya est-ce que oyebi Philippe elakisi nini oyebi na culture na bango mindelo wa Philippe elakisi nini oyebi Philippe to José to Roger Jacques Jackie Marie na ba culture na bango elakisi nini salaka attention bengaka ndeko na kombo na ye tata Mbemba tata Ndosimao tata Kasongo tata Pelende mama Mbuyi mama Mbimbu tala to benganaka ndengo wana okomona ça va apporter quelque chose même na ba vie na biso oto lobaki te to lobi yaya ozala na Paris ozala na Bruxelles ozala na Anvers ozala na Stockholm ozala na Venezuela ozala na Mexico City na Brasilia na São Paulo na Los Angeles na Washington partout na Québec na Trois-Rivières partout na Québec et pas wapi na pesi mbote pa ya Ilumbu Socrate le rassembleur mbote na yo je valide yebisa bandeko lelo papa Fisto abandi to baina moi retard na émission alléluia lomingo likambute vous savez la technique a ses caprices même la caprice mo ka yebaka yango te zandengo sale que indépendamment de votre volonté mais to banda na bino sika bon retard mais ne ratez pas tout à l'heure là je vous informe makambo oyo ya fameux histoire ya Lupango oyo ya consort na biso grande sœur et Mami il est là na bandeko na yeba makengo et consort ça fait couler beaucoup d'encre dans le pot toyoki déjà
baza na plan ya kolegisa moto ya kolia moto pona makambo lupango ya makambo lupango ba kufaka. Alors ne ratez pas tout à l'heure là tu la live à partir à 15h heure de Paris tu na bandeko ba famille descendre de cloche koto mami il est là représentant mami il est là koto représentant Makengo tokosola makambo nyonso tout le monde ki ba confrère ba consœur ba sali ba émission belé. Alors et comme tout ya radio le collé parce que biso o la pembe na pembe to yeba au juste qu'est-ce qui se passe, nani abandi ba malaise, nani asi akotinda kwa linga kende pona makambo oya ba mapango oyo ba koyebisa biso Makengo pona nini bazwa kombo ya papa na bango te. Est-ce que makambo o baloba sur bango bakoma poto ndenge nini, nani amemaka bango poto pona nini, mikanda wana ezalaka la kombo na bango te, ezalaka la kombo ya mami ile la pona nini. Ne rate pas live wana ya lelo yaya na 15h30 heure de Paris tokolobele yango. Voilà ekendaka ndengo wana na iko rappeler chaque fois yaya botoyebi ke ngai na bino to lingi to silisa année oyo na 45 000 membres. Est-ce que quelqu'un peut nous aider? Tala mama pembeni, tala yaya pembeni ndeko tuna ye, est-ce que on s'abonne déjà? Est-ce qu'on s'abonne? Na mona ka chaque photo la radio le kolé mo s'abonne te pona nini yaya. S'abonne ko? Yo bonga tata Sedek. Yo bonga tata Pelende. Ah mama ozo sunga te papa yaya moi si bo sunga te. S'abonner, soko yebi ko s'abonner te benga yaya mwasi, benga yaya mobali. Maman, s'abonner pour ngai awa na radio le collé pour na ko soutenir. Et puis n'oubliez pas chaque fois soko s'abonner au final ka cloche à notification pour na orataka ba programme na bisoté. Alors, to lobaka yango chaque fois masolo auto betaka awa ezalaka masolo auto inventaka te. Ndeko mo esaka papa fiston, mais pour na nini soko beti masolo otiaka image te yaya. Ezana masolo musoko otia image, musoko sa image te. Ezaba histoire auto inventer yango te. O ezalaka lisaponge te o sambole zoma aina sanza te o etalaka ba histoire vraie, ba histoire ya vie ya bato. Alors il faut faire très attention, il faut faire très attention. Mususu osanga tota vidéo tota vidéo, mususu osanga tota vidéo te to beti kaka lisolo to beti lisolo yango ekendaka ndengo wana. Donc etuka motema na bino to beti lisolo awa zala sûr que ba histoire oyo ezali bongo histoire vraie po awa ezala kaka pembe na pembe. Vous comprenez? Voilà. Il y a tout compris dans ce cas où l'isolo ya Mireille. Mouta appelle l'isolo ya Mireille, c'est grande sœur na propre. Papa fiston, ngai grande sœur ya Mireille. Comme on ngai bijou. Autant comme ya mboka na bisote, comme on ngai bijou. Papa fiston, biso to perda moi na bisole ki na ngai. Le ki na ngai ya moi na kombo ya Mireille. Boye biso to zali baluba oyo bakolaka ngebu wana peut-être âge na bango et concordaka te na évolution ya nzoto talaka biso baluba leki na ngai Mireille alekaki biso na ndako na kitoko pa fisto mwana dai kokola mwana mukeme kolaka mbinga obenga na longue jambe totsaki espoir pa ya mwana wana na libote na biso kutu mutu oyo akei université ezalaki kaka Mireille tozaba na machine sans fil voilà sans fil. Alors, les qui n'habitent tant à corriger 18 à côté de classe avant, mais quand des attends, si classe, bah 18 et tombé télé, bah 18 on a azwa qui déjà diplôme. Tolma papa alinga qui Mireille Mingi à cotiser université. Papa il m'a relation à université, université de se promade, voilà. De se promade. Papa fiston, tout n'a pas de quoi université pour se promade, d'habiter. C'est rouana et là quand machine à pétro Congo. Au moins dans zela oyo, zela ça dire sep na. Côté papa fiston côté à deux payotes. Et ça va en diagonale pour côté à deux payotes. Est-ce que bande ko machine à pétro Congo bazali awa? Boyebi bar moko kana deux payotes. Alors deux payotes wana ça la ka succès ko sakanate. Université se promade ça rakuna. Moi na biso akotaki kuna abandaki kotanga. Tangu kaka asali 6 mois na année académique wana akutanaki na papa Muruboye. Papa wana azaki une papa ya ba 60 d'années. En tout cas ce que zaki belé ko ça ba 65 ans. Tana no ekari ya. Papa fiston te ya batu ba yebaka eka. Yo za na 18 ans. Ozola na papa ya 60 ans. Ozola na mbongo to nini. Na yeba jeune fille amiko. Papa fiston eloge comme na famille na lingité comme na famille atimususu. Moi na biso Mireille. Ba kutana na papa wana. Papa wana azaki na Jeep Prado moko ya bien ya noir. Taka kutana na ye
Mireille abandé kozonga, aozonga, ah, comment tu vas ma fille? Mireille écoute akanisi le la professeur. Comment tu étudies où? Attends, au sali, au sala, sogi, économie, sogi, gestion financière, économie, moi, il va commencer à dire, ah, ça trompe très bien, mais tu es très belle, tu restes où? On a fait un pétrole, sans fil. Est-ce que je peux te déposer? Oui, bien, moi, c'est la cas difficile, surtout moi, moi, si, à moni, moubali, à la moukolo, à la mouana mouké, à la moutouka, bien. À la moutouka, bien. Et puis, au save mon gars, transport, chose, moi, que surtout, papa fiston, et ça, on peut mousikate, Mireille Abano qui est de classe makolo, sans fil, kaka awa, na pétro Congo, et ça, on mousikate, nous sommes machine. Bon, peut-être, moi, on a vu ça, tapé jeune fille, moi, c'est kitoko. À mon qui m'appelle ça, il lift, à boya quitté. Papa, on a matissé, babandi koya, voilà, kaka ndenge, moko Mireille Abeta qui solo, papa, avant koufa. Bandimani, bakei a déposé. Bazwani ba numéro. Papa on a pêché numéro, il pas joué numéro. Au fil du temps, papa fiston, baye okoma, moi si na mobile. Na papa wana. Tala eka. C'est fort possible et puis c'est clair que moi na biso Mireille alanda ki na embongo. Pour papa wana ko pesa embongo. Papa wana keti yoka siko siko ba kambe kitoko. Papa wana ebise me ndenge yo osana chance pena. Ba fille est belée. Oyo na âge oyo atanga kelasi bazora musala soki asisi kelasi mais moi je peux t'aider ya kozwa musala et puis amninga na ngamo asalaka ana compagnie na Emily compagnie moko na micro compagnie na ville wana comme ça okendaka kelasi yo otanga ozora mo mike ce qui n'était pas mauvais. Mireille bazola e musala pa papa wana sugar daddy na ville. Moi la bisa ko s'arranger azokende kelasi, azokende pe musala. Mireille, on voit que jeune quand même a changé dans ma 18 ans. Là. A changé. Alors, un jour, il y a un restaurant, Mireille a qui a tenté à kotuna papa wana. Kazana moi aussi. Mais quelques 2 mois après, elle se rappelait, il a déjeuné quelque part, Mireille a tourné sur papa wana. Avant papa na atuni papa wana mais yo tuna kanga so na bala na yecho na bala te na 18 ans boye batanga classe mais yo mo po yebisanga état civil na yote abi oh j'ai oublié bon moi je suis une femme est-ce que ngala kimuko na nga boye plus de 60 ans na kozanga moi c'était na moi mais moi c'était ngala nga na 65 ans moi c'était ngasa comme de mukolo asana ba 50 quelque ba 50 quelque parce que basi monsieur ba 50 ans ya ba zana nou wana pesi mbote pa ba mama parlement choc maman Fifi Sarah azanano Maman Yvonne Mbemboud, honorable, Azanano. Maman Nene Bopikiliki, Azanano, yaya. Marabango échangé. Car au moment où moi ça 50 ans, ça colle mukolo, siko ekeba. Batarasu miko nengoate. Jennifer Lopez. Na força ben Jennifer Lopez. Plutôt ben Jennifer Lopez. Jennifer Lopez a botti moi 50 ans. Donc allez-y comprendre. Voilà. Moi la siko tellement ça moi na mikolo peut baisser Android aura boulé à bouler tellement normal papa na ebise non moi c'est nga ça colle déjà donc ngala lingi ba jeune fille ko na bino na fondé et to tika rapso mbalé ba nga ba na poto donc voilà en tout cas c'est pelé na yo papa tali kututé papa ozolanda wana ako ça peut être âge ya papa na bino tant souper ko na bino toi tu as 18 ans que 19 ans papa 65 ans est-ce que komi oko ça peut koko na ye mais andimi pona katuku bianza mais ngala c'est pelé na yo. Alors, ma jeune fille mikolo boyo na bango te. O kasi fala ko yebisa ngai te. Fala na ye bon mona sengaka oyebi boyebi ke mutana mwasi na ye po ye baba era ko benga ye pour déranger raté. Mutango lo bende ngona Mireille père ton âme. Asa muninga na yo, ata koko na yo te. Te bande ko pesi li solo même si to betra le solo pembe, si to betra le solo to betra le solo. Vous a parti pour te rebeta le solo kaka ndenge beta marate. Allez, vous avez j'aime quoi ya. Lolo moko la lomingo boko la ngata mo tela ngaba j'aime to partager ya to s'abonner ko na boko le dimanche on ko s'abonner te vraiment. Yo to relever des vieux te ya. Boliko la sata ko ka ebele na radio loko télévision ata yo moko ya. To s'abonner ko. Soki to 6 année on a 45 000 abonnés ya. Et vous avez le plus grand cadeau au Pesingaï, le plus beau cadeau au Pesingaï. Tout s'abonner massivement. Tout ça est belle tout mais tout s'abonner. Vous allez avoir 43 000 qui gagnent. Quelques tiers, il y a 45 000. Faites-moi plaisir, n'est-ce pas? Voilà. Bref, Babandi ko continue de moi.
bazo continuer et comme maintenant niveau kutu ba comme moi c'est mobile n'est-ce pas officiellement kutu ba parents ba yebi que moi na biso dans la fiancée webi na yebi te mais pas bande connexion ya kasa unde qui prend on te écart pas ba surtout ya écart ba parents mingi ba mona ka katuku bianza moi na yo ile mbali ya 40 ya 50 ans 50 ans 60 30 mois à 18 ans papa ozondima pona nini pour makasa nkembo ya tout ça la ka angele tout ça la ka angele basi ebele bazalaka prêt ba collaborer na mibali na bango batiki ba release batiki mibali na bango ba kende kosala pona intérêt o ya famille nani o mona teke mwasi mobali atiki mwasi tayi akende kolingana mbali azaka mibali o se mama sero wana caleçon pété moi ça libala ba sa respectera te apesa ka ba jeune garçon mbongo akabla ba jeune garçon mbongo bakana yaya eza coopération na mbali na ye est-ce que ba jeune garçon oyo ba kenda na ye abima na ye otala ba vini mamondo ekoma okomi voilà et comme maintenant niveau sugar daddy oyo papa ya 65 ans azweli Mireille na biso papa fiston appartement na ville azweli appartement na ville mbongo oyo papa alade kopesa mwana na biso Mireille ezalaki na ekara musika kutu na salaire donc Mireille akomaki koloba na mwa suti na kena musala yango te na mwa suti na kelasi te pour na sina vie bandi kokende bien bazwi appartement ya 2 chambres salon na ville na avenue colonel Ebeya na ville ya 2 chambres salon. Alors Mireille azwaki leki na so ya suka siko akomaki kofanda na ye akomi lokola responsable. Mireille abandaki koya classe donc classe abandaki presque ko négliger mais abandaki koya kaka makambo tu na babetela bino oyo yaya bazoli ndaku makambo nyonso tu kaka azana kaka na 18 ans nyonso tu tangu Mireille bolingo na bango donc de 1 mois à 6 mois nde asali makambo nyonso tu wana asali ba appartement makambo nyonso tu wana akomi papa tsoka ye alameli ça va papa fiston nga pe na kendaka na ndako ya mwana biso Mireille mama pe akena me papa na biso atikala okoma te ba mebla ndako ça va que mwana pena attendre la deuxième bureau ça va mobala zo qui s'occupe na ye très bien chaque mois pena no so mwana pena ye ça va papa fiston Mireille na biso ba sombele na mutuka ketch Mireille ayokoli mutuka abane ko pusa mutuka ça va tangu ba 7 mois koka Mireille akomi na retard mwana biso ya 18 ans ok 19 ans azuzemi tangu kaka azuzemi wana no ba 3 mois après ni makambo échangé papa à 65 ans a changé comportement akomi koya na ba délestage avant zemi abane koya chaque jour kolala kuna peut-être 4 fois par semaine wana tiki makoko kuna mais tant que azuzemi et comme il a des stages moko ya la une fois accueilli na moi ya une semaine azomona na te tangu zeme kokisi 6 mois ekende ba 7 mois mbonga azalaki nango anotinda mbongo nosto mais ye moko sugar daddy azomona na lisuti tango zeme kokisi ba 6 mois ekende ba 7 mois azomona na te moi ça va kende ba géographie zemi normal azomona na te akimi akomi un moso obengiye azoyamba te bon ce qui est normal papa fiston biso ebayika aza pe na leki ya mwasi kuna mwana 16 ba 17 ans déjà ça va donc il va s'occuper na ye akendaka po hôpital konsorti ekozwa repos na mosala avandi 8 mois mbala mona na raté 9 mois oyo baozela mwana botama te papa fiston mwana botama te ese bakageleki mabe tozela 10 mois mwana botami te 11 mois mwana botami te 12 mois ekoki mwana biso Mireille na zemi ya 12 mois zemi pena ya zemi okei pe otali na échographie omoni ke zemi pene ezali siko leki na biso anofa na Mireille na leki na so Mireille wana zemi kokisa 12 mois ndenge sobomo faut esa mama te tika na lukano na bite jamais leki na biso mki wana abenga mama ya Mireille nenga ali ya zemi oyo se kokisi déjà 12 mois mais azobota te puis mobali na ye ça fait 3 mois yango ayaka na ye susu awa te to bengi ye azalaka busy yaka nanu akoma bi okota précisément papa fiston mobali
avant de disparaître, a futanda kuya 3 ans. Na yebite. Apparemment, on dirait appartement, c'est là qu'il y a mobile. Wana. Parce que, alors, futa na mbongo, il y a pas un yebate. Qu'est-ce que ça foutu déjà? Soit, il y a un appartement, wana. Soit, il y a un camarade, on n'a pas compris. Mais on n'a pas compris. Pour toi, il y a, ton kuta, biloko nyos nanda ka somba on te mira kuta de sont normal ba meuble de nyos normal. Et ça bon maman Kate, ça va? Un certain dimanche, ba benga mobali wana mama benga papa fisa wana ngai na sa wana. Papa trela okende kuna te ba benga ye. Ayamba oui maman comment allez-vous ça va? Oh non, bon siko za ndenga nini maman siko na lingaki na ya pona na pesa mbonga libala ya mwasi na ngai neti azala zemi na papa mama abite ba pesa ka mbongo ya libala te soki mwasi ali na zemi mwasi azali likolo bozela ya kita soko akitinde mais wana sikoyo tokotala makana libala mais c'est qu'on t'appelle tu comprends comment est-ce que mwasi na yo zemi sali 12 mois c'est ça la 12 mois te pesi mbilinga benga qu'est-ce qui ne va pas. On ne m'a pas comprendre te mais ya kana no ozomo na te maman na sana mission de service soki na ye en tout cas na kosala tout na ya atigi on a suspense maman tanga zonga appelle ça papa rapport pour essayer on na koya dans 3 jours zelangai 3 jours ango eyete 4e 5e jour papa e moka bengi ayambi bokilo boni mais on va que koya dans 3 jours oyete ngeni mwana na yo wa zemari ko kende siko ba moi en fait il va nous pousser ozo ya tenenge nini ote en tout cas na koya na sana no mwa busy na koya kutu mwa sina ngai moka mwa sina ona na yebi mira yebite et bandi ba inquiétude année sili 13e mois mbola zo ya te 14e mois rien 15e mois rien ba bengi siko mobali boye l'appareil de votre correspondance soit éteint soit hors du périmètre. Papa a 65 ans, porteur disparu, azomo dans la tête, numéro na ezo lekate. Yaya, tant au bofandu a presque une année, vous allez qu'il y ait Mireille, paix à son âme. Et si comme on la vendre à Kanda, qu'on a été à premier bureau, ou yeba ki angote. Et paix à baboti na ye. Ou yeba ki angote, attendez qu'on a moko, atta camarade na ye, ou yeba kite. Wala erreur, wala ba jeune fille, parce qu'à moi belé, ba ya basi, bokota, boyoka. Comment on ligi mobile attaque de jeune garçon tanani et si ka fanda ko yebite ba parents na ye o yebite comment on ngote ba leki na yo yebite même si ka salaka o yebite ka ba de basana poto ngo ezanga ba kombo téléphone ça la raté est-ce que komi ya basi to peni yo jamais ko linga mutu moi sur mobile o yebite ka fanda raté yango ba papa na biso ba très important to quand ça lokola biso so ba yanké ko leka papa na biso nzoka papa le raso yanké olingo bala wana tango ya kala yaka na mobali no batuni papa na okomoni nani mama na okomoni nani koko na bino komona bofanda ki wapi bakoyeba kaka mwasi olingo bala mwasi yaka na mwasi wana papa na okomoni nani bofanda ki wapi koko na bino komona bayeba arbre généalogique ya mboka na bino ya famille na bino esika bouti c'est très important oui komaka tokutana na libandera bo mama bokutana lelo mama bo bana ndemoko ya salaka attention pour ma bécomi. Là d'ailleurs, c'est très mauvais. Chaque fois, nous vivons dans un monde où il y a plusieurs mondes. Tant le bafuta kimbongo il y a 3 ans déjà, ils ont kende. Zébi bota marate. Baké l'hôpital, oui, moi nazali, mais moi nazomona. Maman abi, eko ki ba 18 ba 2 ans ya. Abi non, comme moussous. Comme le moussous. Maman na papa ba juillet. Mireille, baké kota lisa. Et pas papa mona matadi kibala. Papa na tala abi mais mobali oyo oui c'est vrai azamutu ya solo a existaka. Moi ce n'est pas mutu ya solo mais basalaka na complicité na moi sina ye. Mbongo oyo azana ngo eza mbongo ya kisi. Ezambali bosite musane ya ngo wana azwaka ba jeune finde ngo wana. Zemi wana beso mona ya zemi zemi ti atia ba charge na ye. Abomba kayango na libumu ya mwana bino tant charge wana kotonde akena razui provision ya tie wana provision ya ba mbongo na ye ba vie na ye tangu dele ekoma ya suka okomona zeme ebota tende ngwana
tayo kene basa l'opération balongola mwana okomona kufi a récupérer kaka ndengo wana donc mwana bino oyo aza 7e fille o asali déjà ndengo wana donc je peux rien faire na miti oyo mwana bino aza déjà sacrifié ya mbongo ya bato yo zwaka ona zi mobali wana aokabelanga mbongo apesanga mbongo koleka mbongo ya salaire ya salaka angele. L'argent est un bon serviteur mais mauvais maître. Kolingaka mbongo mingi te po mabe ko ekokomela yo. Est-ce que komi to sur la pembe ba ya basi ba ya mbale. Maman découragé terrassé. T'as ba futa ndako pendant 3 ans, dans 3 ans mané ko ki bazo continuer pour entre parenthèses. To yebite ndako zaki ya papa wana, to ayem bayer pe azoya ko tunate. Azoya ko tunate papa fils. Nganga wana esi bango luka tubo ke l'église oya ba to benga église ba baba. Église ba baba. Ba baba ba ko lo mola molimo wana ba ko sauver moi na biso awa to ko sa le remonter. Ba tous pas important na vie. Natala qui interview moko boye que salut en passant. Ndeko moko aleki église ba baba o bazoko botelo bango terrain na bango kotabe kalepti soir ya nani ngo azotekaka ba terrain ba tundengo wana sans pour autant kotunaka hôtel de ville à lui pour ka mutu ba teki loko boye o ba teki bat ti ba teki na po maréchal o ba teki ya nani atekaka biloko wana nani atekaka biloko wana oza faiblesse ya gouvernement te je ne sais pas ba teki terrain ba baba kuna terrain o mobutu apesa bango na mikanas normal ba teki yango pona nini. Papa Fiston baba wa kasi église baba to bakata ko wana batiki mandef bon bana idéologie wana ele ko machine mwana na biceps banini ali mandef asoki yango ko to atiki kovu baba bande babandango babenga baba pona nini yus na hôtel la bino interfere botala ezata ke basa baba te eza na Swahili baba bana ba juif bana idéologie ba juif na yebitso banini wana mais baba wana benga baba pona na Swahili da baba ba papa église ba papa baba na Swahili ya ose ko ba église baba wana ya baba te église ba papa est-ce que combien voilà to soli pembe bozong c'est la baba ba belé na bango o bongo zwana please bozong c'est o ba belé na côté ya debo ba quartier 1 terrain na bango wana to biso so ki ya baba pesa bango bozwa yango te bozong za gouvernement a s'impliquer pour les zonga ya makambi ya forage, oh, ça a fait couler beaucoup d'encre. Et il y a coûté de suspension. Et pas il y a construit la mission Israël Moutou. Ya. Na quoi la bino image ba forage la fait du sud et coûté combien? Ceux qui m'ont ba forage yana qui ça bo benga ngai ya. Na ko chamna rencontrer ba forage. Forage ne coûte absolument rien. Forage na filtré. Ils ont purifié maï ya bo moins cher on dit maté. Na ko songa na émission spéciale. Pour partager émission. Bazie bakena na gizo baba basali ba cérémonie ba telek so mirai ba futa mbila bazile so tout baba na bien en tout cas kende nzamba ko sala en principe sala gité alors tout le monde est en suspect mobile numéro le ka shooter et le gomoko te article mo na sonda moi la le sonda non papa bibo moi so sa moi nga to zo bloko so anda kwa fiso zo bloko anda na boya ngote bloko anda ba tefe to kombola anda ku trake ye ezongisa mwana biso na sans fil Mireille Zonga papa Fiston 3 ans mwana ndengo wana balobi no soko kei soki osali opération ba bimisa mwana hôpital ba no to ko opérer to bimisa mwana mais nganga wana na baba ba ici soko opérer départ mwana mama boya bino na mona kata mwana ngali munene boye ke mwana nga kufa ba kenda pa ba pasteur a marque na marque et simba te pa Fiston et simba te 4e année koki mwana sufi ando ke ne pema azoko ka shooter pema azoko ka shooter ba ke l'hôpital ba médecin bino elo so sa ezate fera to bimsa mwana oyo sinote mawa mingi tangu ba opérer ba opérer ba bimsa mwana oui c'est vrai mwana na gina libum est-ce que mwana normal mwana abimate car andi balobaki mwana biso Mireille akufa tala ndenge d'opérer da Mireille likolo ya katuku bianza faute ya nani faute ya Mireille yemoko balobaka soki moi ça kokide à 18 ans ana droit à la décision pas na yemoko mais moi si à 18 ans lelo est-ce que mukolo to condamné te
po Mireille abane kokola ngebu ndo mona ki wana okoka sekola mwana ya 25 ans mais ya 18 ans bane belé baluba ndengwana omone age muke mais ndoto ko ya mukulu basaka bonge belé te sala ka ongele lokoso ya mbongo ekoko mona liwa mbele basalaka ndengwana ono nazana mwasi tanga te tona mwasi tanga tona processus ya divorce et moi lokuta kaka basi mususu ba collaborer na mibali na bango pour na ba kiss ya bongo ba yebi vice versa pe na uta ko bango de bandit awa o sere moko sere wana ka leçon pete asana mbali sana mbongo te comprendre te kinduma ya nini te bana ba basala mbali na yi ta yo ke kuna obimi na yi semence na juango est ce que bilo kasana semence na wa osala nous jeunes 18 ans 19 ans yo quand tu as azolo ba force na yo wana 18 ans ya 19 à 20 ans moins de 25 ans azoko soyo est-ce que vino futur et kosala ndenge nini ebele bakanga banoko ndoki bakanga ba parents ndoki ndoka ndoki a vu peut-être ça yo moko obimaki na nani okombi hein voilà comment yo jeune fille on a 18 ans qui ont pas 65 ans quel écart ozo banga pété alingele wata mwana yete me ye moko okay na yo pe tala ile komemi Mireille na liwa yango wana voilà tala lisolo buke to bombela kila mokolo lelo dimanche yango wana pona Mireille était yabino hein était yabino voilà ne ratez pas ce grand rendez-vous tout à l'heure là à 15h30 live na Makengo koto représenté à Mami il est là pona makambo ya mapangu ba expliquer qu'est-ce qui s'est passé au juste. Allez, yo mo tota la biso ya soki zo lesolo ko pesa benga biso pe biso na yo. Soko bengi biso zu biso te komi tungusama te. Tiki la biso bio lesolo na yo to ko bete yango kaka ndengo ning to bete yango. Soko ning tanga kombo to kotanga kombo. Soki po boy to tanga kombo te to kotanga kombo te. Biso fonctionne ka ndengo wana. D'ici là, portez-vous bien. Santé de faire à tous. Chap chap. Et tchara.